ebele ebimi ndenge ka mokili ekoma nango omona moninga kuna azolela awawa bamisu bazoseka bamisu bazoka e azwi e akorankonte neporte kwa na lima ya mwana alobi te mwana ozonga na nga te parceke nakutanaki na motu moko na nakabaa na nga moko autaki londres. Shalom à vous, shalom à tous, et que la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous. C'est moi la sœur Inej Djemban, avec beaucoup de plaisir, beaucoup de joie que je suis là. Les lunes dans le banc qui les souris à Yamawa, il y a des connabis au Sarah Gando à Outi. Kokufa, ni n'amou le kaki la nangati na souka. N'oubliez jamais la cloche de notification. Abonnez-vous gratuitement. Merci na Bino Nyonso Oyo. Bobengaka, bokomaka, bankouragement na bino, zamba pambola bino, apambola bino makasi. Soki bino bosate, mwai to solo la, ezate, ona benga bino ma fami. Esali pasi, Sarah, papa na ye, apesi, témoignage, avant, ninyango esalaki, ninyango memaki Sarah na liwa, ninyango esalaki Sarah akufa. Papa na ye, a rencontré Nyonso. Bon, avant moi, na ya koufa, tant moi, na koufa ki, beaucoup de personnes, baba na koseka, ko tchola, des alaka, ba du misusu, so ki mouninga, azwi le kambo, misusu, komi sujet, yako tonga, pe, yako finga. Papa, en tout cas, zala ki dessus, alobi, quelle méchanceté. Po na nini batu, ba komi, mite mama beboye. Alobi, po nini, mouninga koufeli, binu boso seka. Et puis si passe, et puis si mawa, papa Jude Kando a perdre moi nanaye. Papa yé mokondenge a lobi, ne batouna ke ni nyango, et c'est pas ça qui, pona la fille, oyo kongo na ye Sarah, a poufa. A lobi, nga ina bouta moi nanga Sarah, tango na zala ina no jene. Se kota moutozo kola, nga na Sarah, nse la manko. Batu misu bandima kutute ke Sarah aza mwana na mbae. Batu misu su, bazo tuna, oh, Sarah aza mwana na yoto leki na yo. Abiso na ipsi bango, Sarah mwana bandima ate. Epe si pasi, epe si mawabande kona mbae. Papa na biso alobi, yebisi biso nyonso. Epu inde to bando solu labo, na bando balanse ba video botala na mwana, na nyonso, oye se pasa ki avan, de konabiso Sarah akufa. Se Sarah azalaki vraiment mutu moko amilingaki makasi, amilingaki nzoto na ye makasi, abandaki kotika vraiment tante kosala ba physique, azalaki pe active na ba réseaux sociaux. Papa Jude Gando abi mwana na ye abimaki 4e na concours moko o bazalaki nango. Ndeke zalaka tellement mouto asa trop actif ko poste ba photo, ba video, tout ça. Nandega ganya ki na epe na concours wana. Bana mibali, balinga pe ko mona te. Esika mutu, oh esika fi moko azali ba zon lobela. Esika fi moko, mwa kombo tout ça. Ba komi, ko deranje, nde konabiso Sarah. Nende zala akaka. Papa ambiso ni nga lobi, nga ina zaki na ba proje mala mpo na mwana nga, telma ganya ki, na konkour wana na ofririye, neti kado chambre fwad na sale la ki ye, pona, kado na ye, epi toza, la kisou na ba proje bele, na mwana na mga ye. No papa nga kouma neti manager a mwana na ye, kousou nga ye na maka msousou. Bande kona nga ye, papa lobi, ni nyango, e se pasa ki, abisara mkolo, Mouko msusu abimi na bandeko na ye. Me avan Sarah bima, abongisa ki, mwa mada ye, mwa valiz, babilo kuka ya, ya koubime la, abima ki mwa kelke bila mba na ye. Apre zavwa koubima na bafar na ye, Sarah abengi papa na bango. Papa lobi ke, nga na Sarah nde na utoza kabouye. Aza mwa nanga me, toko maneti ba kamaraz. Abi mwa nanga ebisa nga nyonso, abombe lange lo kote. Ndenge zaraba no bazara mwa bepokrite. En tout cas Sarah, azala ki bongote. Papa bando, Sarah don rencontre nyonso, papa na etala ka papa jen. Abanda koye ebisa ema kambu nyonso. Abi Sarah, après avoir okende, na bafar na ye, Sarah bengi papa. Abi papa, omoni ba ndeko nga ba osonga. Nde ba osonga bongo ngayi na koyate. Ah,
papa tuni pourquoi Sarah ukoya te pona nini Sarah bite papa na kusana ki koyebisa yote na kutena mutu moko bien penza to solola ne mikolo yo na tukutana ene kana ba réseaux sociaux ezo pese la penza to solola bia bi mutu ango wa uti wa bite mutu ango wa uti Londres papa mutu ango wa uti Londres en tout cas papa il fallait tokutana na ye bia bon a bi oui faut tokutana yango ba fana na bazonga na bango ngana kei. Après, à quatre téléphones. Ah, papa, pas de ce qu'elle a raisonné. Ah, de Londres, ah, papa, hein. Voyez, bandité, ah, tout ça. À ce qu'elle a raisonné, ça va payer. Ok. Tant qu'à Kéi, à bien qu'il soit papa, maman, papa, bâton, oh, baillé, à bien bâton, baillé, oh, hein, à ton coutani, à ton coutani, ka. À quatre sous téléphone. Tant qu'à quatre téléphones, papa, pas de ce qu'elle a, bah, l'équipe, bah, son, à l'endroit où t'es bas, zombi. Après, pas un Sarah, il soit bengi. Abi papa, nous avons dit que nous quelque chose, donc il y a un peu de temps, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dernier appel oyo Sarah na papa na Jude Kando basolo laki. Tamo basolo li wana, yango fwa suka, papa yokaki, Sarah kei. Tamo ba kei, ba ke me lape quelque chose. Tant que je suis il paraît, je suis gérant de l'hôtel Sika Makindaki. Il paraît, je Sarah, je suis un peu de Sarah, et loko na kata masamba. Batela ki eloko. Bango ba remarka ki kaka, pour mon tout temps kufa, ba sala ba enquête, ni ni le kati boue boue. Après, mon tout bio, chéri, nan gaza pida lemba, langwe makato, langwe, ou ça va mon ami, ma ébake, ma tite kuna. Après mon tango, so ki pa ki ma ki e, so pa zala ki wapi e, ser nabiso, kokende mon bimba yangwana, kokufa mon bimba yangwana. Papa si ka tika la kabi, ah, nabi gana Sarah, na yeba, esika ba kende kuna, kuta na mutu wana na mutu wango pe, to yebi, tantuka mutema papa, ezala e mwa likolo likolo. Abenga telephone ferme, abenga telephone ferme. Babi, ah, pana basi baza na mwa makam na bango, to lala na nou, to zela lobi. Baze li lobi, babi nga telefon, rien. Babi nga fon, rien. Baze li lobi wana, rien. Mbala mwoko ba komonsa la banket. Po papa zale di ana disconfiance, paske mwa na linye pise keke na oke kuta na mwoto mwoko na yebite. Ba komonsa la banket, ba ke tina la polis, ba pe si ba panti, ba foto partout, tina ba rezo sosyo, ba panti, moto ya mouna ki Sarah, tout ça, tout ça. Na ba recherche, ba sala ki, ba ke kuta Sarah, akufa, bande konangay. Sarah, akufa, epe si pasi, epe si mawa, eza iso a moko, tamo papa nga bando, no bando, epe sa inga tenza mawa, na ba etene ya o partajan wola bino, ma fami, na ya kosoro lango, na bino. Ndeko na biso, azaki na mwana, donc atiki mwana, atiki mwana, atiki mwana, na mawa, mwana muke atikali. Ndeko na biso, akufi, atiki bandeko na ye. Bino mwongo uta omona ba video, sana biso azaki vraiment mutu abanda kolinga na evi abanda olinga bima abanda olinga kokende ba plage abanda olinga kokeba restaurant abanda olinga kokeba disco ha bomoni ye moko abanda osali sape ba nzoto na ye tout ça abanda ko mitika te sikoyo na concours wana tango wa ganya ki wana ba foto atiaki tout ça banda mbali balinga omona bomote balinga omona teke kote mo fi mo kuna bo sango ba koka ngote ba contact pe za ki mo ebele ba invitation e koma ki mo ebele ne kona biso akeneki na tango wana tango akeyi wana kukutana mbuto yebite waneza analise normal esali mawa esali pasi to perdre papa perdre moi nana ye bande ko ba perdre sœur na bango tangu ya kendeki tangu kendeki ye mtu yebi kenda oke kutana mtu pona ni ta kende na ba frère na ye ti kune sika ba noke kutana po ba frère ne fils ke ba mona mtu ango oyo e musu ba ko bima to ba ko zala na ndeko na bango ye akeye moko e msusu soka zala ka mtu moko afandaka
batonde bazala monke calme hein o babenga mingi bana ndaku alinga ko benga tel mes a premier jour moi et okutana na na li bande zate balinga na okutana na ndaku o to muto alinga ka yo na ndaku moni ah moni papa moni mon bandeko a hoza la pinza susu emsu na yibi wana mabe emsu ako lembela na ebulu wana na vi pressé na vi quand na benga ngo pressé donc histoire on dinge keili esa pinza kozala mbango kende na oma lembe na vi na vi basala a concours na mutu te mutu mutu ana vi na ye emsu mutu mo sala ne concours muna mutu nga yembe ne kutu teke uzo landa ye uzo sala ne concours emsu uzo sala ne kampola kisaye muna mutu nga yembe ne te uzo ne kisata muna yon pamba na vi mbangu mbangu te kende vraiment malembo ukoma na yo kaka batu vile bakenda malembe pe msusu wakutana pe na likambo mbangu mbangu isenga wakuna kutana likambo uwe ndeko na biso atiki mwana na ye atiki papa ndenge balubake baparande mutu ezo senga bana bakunda esateke baparande bako masuko kunda bana generation na biso ekomi na vitesse makasi et comme il a vite si ma casse en tout cas pour tenir à regarder parce que ma cambodge son en bêta et salami en Afrique surtout en Afrique et comme tu n'as pas film sous au mona n'est pas à la cas à zara sous normal au mona kenda quelque part va passer moi poudre mon retour à tsene longue longue bon mon équipe au 100 fois vous au monnaie qui tout au ma casse donc à quel bâti ça les sous Moso mona bapesiye bombo moka a banda otsana munoko tanga zoloba ata mbali mwasi manda ka bengi yo linga kuti somo ya matepo mwana mumbo ya lobi tanga zoloba ato zalaki na mbongo ifalo pesa mama na bino mono zwimbo o pesiye tanga ya kusutuka trop tard yango ba makamba boye ba réalité ya boye eso komela epesa biso mayele epesa biso mayele e formula biso mémoire po soka kenda na bandeko na ye bandeko ne pe bazaki bana mibale est-ce que makambo ne salema ke linga ko salema e linga ko salema te bazwi ne kona biso batelier loko atelier loko tango wana soko gar tanga so tuna ya bia nini ngwe se passa bio te nini yo nini za kam so akufi baso sala ba recherche baso sala ba recherche ba ye ba nini ngwe le kaki ba bio ba tela ki eno tanga a ba ke kuna ba ko ta moi sina nga chéri nga za pinza le mba makasi botika ke lala ye mo rapporte yo a langwe kuntu nzoka kobo mamu bimba ndeko na biso akufi et ça n'est pas si et ça les mawa dans la vie faut vraiment oyebaka et si kanini na kotia lokolo mutu nini ona na na osulula naye parce que ezana batu misusu bazala na batu na bango misusu bando osulula mutu omtswe emsuba yebani deja kala po batu asikana batu akala pe bakukana kate po mutu ayebaki ude akala ndeka osuela yo yande mutu na mutu ayebi yo lelo yo mutu msogwa kisabatu misusu okuzala ina bango bien pona nini pona umati emsu ndo mo mati bongo kumomona batu misuneti bazala bango rien nde kona biso nkabu komeliye via presse et pas ba de kona biso ba jeune fille na biso ya mana biso ba mama tozo kapenza ton ya koyeba ko quatre ko nini ko kosoro la kanaba na biso malamu malamu utanga zo yo kateli kamoko ya camarade utanga zo yo kali kamoko ya mtu moko ayebisi azala na sagesse parce que auto mona ne longeza mtu te realita mtu za ramotema ne longo komo na bien komo na gentillesse mais o ya bombeli na mutemo yebite ne longo komo na ke mutu aso sekisa o mena kata mutema o lingi no babudu ya ngozo mona bato bele baso bi mana ba camarade ba tseli ba mba poison pona niyo so mona ke o camarade na nzo ka ye kutu yo ka tsaka camarade nzo ka bonguna ya zwa ko munguna na ye azwa kwa adversaire na ye azwa ko mutu po a o mona msu yo so kende na banzela mombo ya zo ko kate na vie vraiment tous à ramayene tous à vigilant parce que et ça a na poto mona ka mobali a outi poto mobali a outi poto mais
na poto bino bokansa emsu na poto ya mabeza tena poto mabeza ni na poto ezana batu msuma kota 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 ba bangaba na bango ezana batu msuma za la homona za na mama mo pasale na ken afrique ba misukute mona ba mama ba mo basimba ba nzungwa bana na bango so ni kamuka ningisi so ni kamuka ningisi to yedite projet nini o garçon na za ki nango po ayamba na moko po eliminer so ya mabiso Sara et Bekaya, Nazu Mubal, Mubal à Outipoto, Mubal et Msu Yambo, Msu Pandotin de Némoa Bakot. A même une hôte la chair. Y a niveau. Bazoum, il a quelque chose, Zokatilie et l'eau. Il faut que vous ramayez les peines à ma coupe. Et alors, tout le monde, ok, on zoome, ok, ben, à quelle toilette, tu t'en tiques à coupe, Anna. Vous dans salon, ma bébé, comment est-ce que tu es là? Muta malama otela mute mezaka nzambe. Sika malama kukime la ezaka hapa nzambe. Po ye a decepcionane batute. Ye bokoza anabiso bokoza anabino mukime lezaka hapa nzambe bandeko nanga. Ba realita bo ye fongo la abiso memoire. Eme makabiso pe ana reflexion. Eme makabiso na ba reflexion. Tango zo mona mutu. Mio kutu koza na disconfiance ke confiance. Posu koza na lekoza mayele mayele. Tango zo mela. Okokupe ko pedre te zo mela. Oh mon dieu. Ozo mela na ndenge moko soki ya ndenge nini fuzala na reserve pa muntu ano yebino yete oke kuna buke kutana na premier jour meli masanga tout ça bon na yimo okutupe muntu ango obo okutana amuna ke obe amwasa ozanete amuna be oya amwasa ozana ete o azo muna o petre deja na misu na yi donc yango il a tenu biso sous ce compte à ma case omuna ka Ola ti mwa mini bana bal bazo landa landa yo yo zo mi mona esi danze bazo kosa ba kolinga kuti to bazwa yo seri naspia bien ba olinga te omuna bana bal mona ye moko mutu likolo likolo ma kolinga zana mwa simoka calme mwa simone ta mwa yuma atana na so ba moni ofongwa ma ba olinga linga na ba mwa sute ba olinga ba simoka calme ba yebite po mu bal de ba sala ya linga toujours yo za likolo ayebike yo fongwa ma trop O lingani tu bando mone la yo bando koko sale ya maka msugwe. E sa biente no bango bali mabaza alikono. Bali ngarate oze hose espose. Sa lokola mtu eh. Oke so ma parfum. Ma parfum bela ba chantye za la wana. Omona mtu msugwe tu atika no tsa nini eh. Parfum malonga tena nda kwa eh. Tango okene kote ba teka ha parfum. Tse parfum cher. Ameki. Oza penda cher, mais tellement ba tiye chantyo wana ba meki yo. Taka bimi pa bimi danse, ah, parola parfum, cher, nzoka leka kote mwa kena utoka parfum. Eza ndenge moko na mwasi. Tango tozo ko s'expose nzo to na biso. Eza la ateke, tango tozo ko s'expose nzo to na mbane bali bako ya. Bako ya na bango, ba linga penza bon ba oya niti ba mzoi. Me ba oya kapoko na sukala. Soki ye ba meli meli sukala yana nyo se sili, sili ba kimi na bango. Bako zwa yo seri ete. Baby get moi ça boyade donc dès qu'on a vu son babomier et pas yandé comme vous parlez à outa qui Londres donc mission à Israël carrière pour la baby ça vie ya mon à moi si papa simbi moto à perdre fille naie aimé moi na na yo à linga amigi Sarah accueilli à koufi non liwa Israël a pas manqué liwa Israël a pas manqué tant qu'on y a qu'à prendre deux deuxième sous eh deuxième minute sous Sarah na mokili mbala moko soko keye sili soko keye sili siko kuna esiko kokende ne makamba eh pokune sikande to umela awawa twana biso ka mbangu mbangu to mona mikula onde ngezo ke de mbangu mbangu biso twana biso mbangu mbangu na la vie tant to zo tambola to e baku asosi nzambe na makamba na biso to e baku tambola malamu na nzambe po tant to kufa ko e yaka sima Quand ça me doit y être, on se boum maman ça me doit y être. On se boum maman ça me doit y être. Mutu, azaneka mutu. Mutu ni osota seki sakayo ne baluba kadinga kayo. Mutu musu somu na oseki saya olinge la oboli. Aozo maman na diversa bandi konawa ne na lubaki. Je vous aime beaucoup. Que la paix de notre Seigneur soit avec vous. Merci na bino ni oso beaucoup permettra quand même kolanda biso. Bato yo, ba inesho yo donc. Nakata ba ndaku na bino, zamba pambula bino, zamba pambula bino, abate na bino, a
protéger banana bino tous à la ra vraiment tout quand même dans Zambe. Je salue Nissa de la grâce et Nkonzi Makuvo. Papa Carlito, je te salue. Sans oublier Pasteur Conde, l'homme de la continuité. Na pesio mbote, Pasteur Oyabimisi déjà, Nzembo Nayo, Natsingama, Nakata, YouTube. Sans oublier Maman Juna, je te salue. Nabo Sanité, El Capé News. Na pesio mbote, sans oublier Gina Sanda. La grande, vous abonnez la chaîne Naye. Moïse de Jésus, je te salue. Pourquoi pas Blandine Balina, na pesio mbote, Martha, Madune, Makaya, Sele, pourquoi pas la grande sœur Regina, na katsambena pesio mbote, Zambe, apambola bino. Merci.